Bonjour, Bandeko, Balandi, ya Chronique d'Inet TV. Makambo ezo ko baseko ko ba, ba polémique ezo ko mata, eza ko mata, eza ko mata. Naza ko firme, na osala mwanyo suna replike te, mais ba réalité, na ba vérité, ezo ti nangana ya ko pesa ba droit de réponse, surtout na makambo ezo leka, entre Cindy Lecaire, motema ya ko fiolomide, na ba mama, oyo ba sila Valère ba mama oyo ba échoua na vie ba mama oyo bolingwe kima bango ba mama oyo batikala kozala na affection ba pesa pe affection na vie na bango te ba mama nande il fallait ki to solo la parce que communauté na biso e koma na ba mama oyo bazana bolingote eza na ba mama oyo ba rata vie barata ba affection yango sika ba stress ya poto mingi mingi za ba mama ya poto ba stress ya poto ba mama oyo bakangama sima ya bana na bango bakomisa bana na bango neti ba bouclier humain balia ka sima ya bana basala kati kaka makelele na réseaux sociaux ba mama wana nde na lingito solola na bango oyo bakozala na tendance na courage ya koyokanga bako changer je pense un jour alors soto zongi kala mingi te awa esali tamu su 3 mois kofelo mide alekaki pa ya sango mokonzi bosolo na politique alobaki ke batikala kobenga ye bebete aloba yango mais alobi ke avec Cindy Lecaire bakomi kobenga ye bébé yako lia bébé tu vas manger quoi bébé où est-ce que tu vas donc bakoma kobenga ye bébé la dame que vous voyez Cindy Lecaire. C'est une dame qui a été acceptée par la famille Kofi Olomide. C'est une fille, je peux dire une dame, permettez-moi de l'appeler dame parce que c'est la femme de quelqu'un. C'est une dame qui est acceptée, qui fait la fierté. C'est elle la femme que Kofi Olomide a présentée à tout le monde comme sa chair, comme son épouse. Alors, ce qui me fait étonner, et l'autre chose, c'est que comment na ba mama bazo sala live bazo finga Cindy Lecaire bazo sala live bazo finga mwasi ya mutu mwasi yango pe azalaki wana azalaki neka kawana azako vivre vie na ye ya kichanteuse atikala jamais ko sala pa kolinga Kofi Olomide Kofi Olomide mutu ayaki vers Cindy nata wana ba mama bito solo nanu ba mama bozalaki wana bozalaki ebele na poto na Congo pe ba mama ebele bazalaki wana ba mama ya célibataire ba mama bazanga affection ba mama barata bango to bazalaki wana bozalaki wana Kofi azokende kobeta ba concert bozokende kotala ye bozomona ye bozomona ke boye bibi ke azalaki célibataire mama alia bazalaki na poto ba on dirait séparation ezalaki nata wana pourquoi bozalaki ba avant c'était et pas ya Kofi. Ce qui bomoni que Kofi a sala ki mauvais choix. Pourquoi Kofi bino bosa bokende ki kolinga Kofi te? Kofi a sala ki ye moko célibataire. Muto a kolinga eta musa sala ki te. Ere komona ye moko ke ah. Ma mwasi o aza pembeni nanga akokisi ba critère akozala mwasi ya mutu. Mama oyo toza koyemba na ye azana ba critère ebele kutu eleki basi ona zala na bango ye Kofi moko aza koloba yango donc Kofi a décidé kobala Cindy Lecaire Kofi amoni ba valeur ya kibomwasi na kati ya Cindy Lecaire Kofi Olomide amoni valeur ba qualité ya kibomwasi na kati ya Cindy Lecaire ba mama Kofi Olomide ayebi bato ebele amonaka ba Ariette Kajinga amona ki ba mama Hélène Nitu amona ki ba tebele mais pourquoi apporta ki choix na ye et pas na binote pourquoi apporta ki Kofi Olomide apporta ki choix na ye te et pas ya mama Congo ashponi na ye Cindy Lecaire ba mama pourquoi bozana ba jalousie mama Congo jalousie na yo et pas ya Kofi za la ka jalousie nini boko ki kolinga boki koina na bino Kofi na makambo nyoso mais ere komi choix ya bolingo bino bozoni nga communauté nde epone la Kofi Olomide mwasi bozana posa vraiment bino nde bopona mwasi oya kozala na Kofi Olomide bino er bolingaka bozoyo kaka pesoni ba mama er bino bokota ka bolingo balala ka bino bilala lala boza kolongola bazemi ya ba bozolola na ba SDF na balabala na poto ana
basi mibali ni ya grave bolala kana bango avant ko ya ko critiquer Cindy Cindy Lecaire auto yebiye moi mobali auto yebiye ya liboso na vie auto zo mona eza ko fiolomide botala kache ya boye loterie ya boye Cindy o Cindy Lecaire boza ko finga azui loterie mutu lokola ko fiolomide symbole ya musique na biso légende vivante na musique ya biso Azala kiwana, mais mutu lokola Cindy Lecaire, obino bozo finga, a captivé attention ko fiolomide. Mais attention, tolo bela pena no Cindy Lecaire. Mutu oyo ayebi koye kota la mwasi. Mutu oyo ayebi kota la mwasi. Nazo lo bela sika, mibali oba yebi bako yebi sabino. Cindy azana beauté naturelle. Ezate ke po boza pembe, nde boleki Cindy na kitoko. Bota la red kajinga, soki bolongoli ki pembe na ye. Boko mise mwindu, akuzala ndenge nini. Mama Kongo, soki ba komisie pembe, ube ba komisie mwindu makasi, asi akuzala kana muna bote ya nani ya Cindy. Cindy asana bote naturelle. Akata suki, atia ba plante, alongola ba suki, achanje soki ba babakabe, aza toujours belle. Mutu nyonsa ako bimela Cindy, mutu nyonsa ako lenga Cindy, parce que c'est une belle femme. D'abord, on aza koloba, ezane lo oto zo mona kaka, na libanda, beauté ya mutu, naturelle kaka. Sika, eloko Cindy aza ko lakisa na monde entier, ezaba kwe oto zo loba ya comportement. Cindy, malgré succès, oyaza nangwe ya kishantezi, a part koza la chantezi, koza la mwasi ya mutu loko la kofiolo mide. Koza la mwasi ya Koffi Olomide. Toto bota la nenge Koffi azao kene na Afrique du Sud. Na celebration ya nani yoyo. Ya Yvonne Chaka Chaka. Koffi azana fierté. Azana orgueil. Yako simba mwasi na ye loboko baza kotambola. Koffi mutu alingi mwasi na ye. Yabino nini. Natirelo azana ngosika. Bota la comportement na zolobe la comportement ya Cindy. Na media. Boko mona ka jamais Cindy. En tout cas, banda to yebi eti lelo. Ti moko nazo sala emission. To tika la jamais koyoka Cindy. Asali buzo bana balabala. To tika la jamais komone sika Cindy. Azako gange la oube kofi na nini na. A ezala tana repetition. Cindy na miso ya batu. C'est une femme docile. Une femme qui sève, qui sait écouter. Une femme qui ne parle pas trop loko la babino. Bino musala na bino kofungola telefone. Bilo baloba. Naba comportement na bino ya telefone. Tolo banan verite. Eske mobali ya solo. Oye penaza na bandeko. Akukiko ya kubala bino. Tolo banan ba mama ba Chantal Bomolo. Ba mama. So, Muswa nasu mama mapasa Claudine. Banani oyu. Boza ebele. Bozo sala ba emisyon wana. Mobali oye penaza na famille. Famille oyo eza na kombo baebike oyo no de la famille ya moyo comportement tomoni éducation ya famille ya ngo penda mutu moko atelemi aobi ayekobala Claudine oyo asalaka mama mapasa wana ayekobala mutu lokola Chantal Bomolo est-ce que zalaka ube akombala nani Marie Laure moi est-ce que zalaka ba Grace Mbizi ezalate mais ça prend un homme ya courage Kokende, koko la mwasi lokola Cindy Lecaire. Parce que nan, comportement na ye eza ko atire moutou. Bote na ye ezo atire moutou. Ba savoir, azana ba kalite ebele, o kofi a lobaka. Kofi abima na basi ebele, afana na basi ebele, na ya Cindy. Aza ko lobe la Cindy nan différence. Différence na ye, se botali ndenge aza ko koumi sa Cindy, d'ailleurs Cindy aza nan mwana mouke. Il faut que félicite mutu lokola Cindy kozala na maîtrise ya ko vivre pembeni ya Koffi Olomide kozala na maîtrise ya ba scandale nyoso Koffi aleki na kati azana maîtrise ya makambo wana ko félicite mutu lokola ye na succès oyo Koffi Olomide asala na vie ba place nyoso Koffi Olomide aza ko tambola mais so ezalaki mbasi misusu nde baza ko craquer mais Cindy aza ko se maîtriser bozo sentir que Eza na mwana muke, me kosto na kati, aza ya kukola mentalement, moralement, aza kukola. Aza na ba eleman nyoso esenga kapo mwasi, aza la bien nasi, aza na compréhensive. Epa ya makambu mo nyoso mobali aza kusala. Me ba mama oyu, bino ba otu, boza kusala ba emisyon.
Botala bo konté ba nombre ya mibali bazala la bazako la labino et puis botala ba qualité ya mibali yango bozola na ba garçon ekutu ya zako ya ko senga yo mbongo mais nde muto zo ko fungulele makolo garçon oyo aza na place ya kolala te aza na ba colocataire soki 50 nde muto oyo aza ko ya ko botisa yo oza pe mayele te oza soni oza na soni te mais avec makamunyo so yo osala na vie ba comportement bizale ya mabe onyo so lekisa na vie ozoya personne te me ozoya komeka kobeta mutu lokola sindi le kere masasi et puis oza ko asime biloko oza ko loba juste pour na kolukisa ba vie mama oza na niveau ya sindi le kere te selon la parce que toza mibale totalaka oza na niveau ya sindi le kere te ezala kote kolata kote aspect extérieur kote taille tala awa ya sindi le kere ta la taille à moi na moisi ta la bassin Cindy le kera le kio na élégance na beauté babino nyo sozo sala ba émission Cindy le kera le kio na beauté na élégance na kimo na présence aza na charme na ye aza na ba charisme na ye moko boye oyo za pour expliquer ngo ekozwa yo ta mulai me batu loko la bino so muto alobi par exemple Manuela Kitoko. Aza moi si moko moi po détailler écoute écoute détailler na 5 secondes aza ki to côté a part moi ko vimba aza elo côté basi basi baza ko finga bozo finga singi le cœur na soni je pense une femme qui n'a pas connu na kati ya musique et n'a pas connu ba désordre oba so botali ba Claudia ba Kisa ba Anita Mwarabu ba makambaza ko sala na vie ko zala kaka na moi lumière muke basi wana ba sali ba bêtise ebele. Mais bota la lumière ya Cindy le cœur depuis akota azwa lumière ya kofelo mi de tilelo boyoka ina mbeba boyoka ina désordre c'est une femme qui est bien assise bien éduquée bien piquée bien calée aza mwasi o ayebi le eloko ni aza ko sala c'est une femme qui a des visions une femme visionnaire une femme de plan une femme de projet ezate baloko babino wana bozokuta na na mobali bozalaka na projeté ata so mwasi mobali aza koya mwasi za mobali aza kana posa za na soutien mwasi ko pese makanisi mwasi ko zala neti balobaka aide mais bino boza mayele te yango mibali bayaka bakimaka parce que ata so ba pese bino ba plan d'action na bango ba vision na bango bozalaka na incapacité ko comprendre mibali wana bozalaka na incapacité ya patience Cindy le kera a patienté combien de temps pembeni ya Kofi. Elle a patienté, elle a pris du temps parce qu'elle sait que l'amour bana baba projet mobile alingaka azala na posa azala na mutu oya ko comprendre ye mutu oya ko soutenir ba projet na ye nde bisika Kofi ekutani na vision ya Cindy le kera Kofi mwasi azofana na poto mwasi na kala wana alia asali sakayete ye musala nika kolia ndenge tozomona na rezo mais Cindy azawana akoki pe okene na poto avandi aza na ndako na etazi na okokene pe avandi kuna akokene na Belgique na France avandi mais elle sait la valeur de l'homme elle sait que mobali na ye aza na posa ya soutien na ye mobali na ye aza na posa ya présence na ye mobali na ye aza na posa balambela kai awa bino boza koloba bilobela Kofi aza koloba ye moko ke aza kolia baza ko benga bébé po alia po na ko lefo benga epe bébé bino bo benga ka mibali na bino ba bébé tuto zo ka ba témoignage ya Cindy et pa mobali na ye aza ko loba makambo aza ko zo aza ko sibir na ndako aza ko sibir ba affection ba amour o na na yo ba asibisate o azwa yangote mais bino sika mibali na bino bazo ki mabandako baza ko lela mwasi mobimba zo sala 2 heures de temps ya live ozana mwasi eh ozana mobali na ndako ozana bana mais 2 heures d'état ya live et puis ya mikolonyos ba misu bazana 2 heures d'état live 2 heures mi balé soki ya ba 1 heure 2 heures ba live kaka bozana ta ya mibali na bino bozana ta vraiment ya mibali na bino et puis ba live boza ko sala ba baza ko tala ngoka ba 1000 personnes 800 personnes 2000 maximum wana boza ko sacrifier ba foyer pona ba vie ya 2000 vie bozo sacrifier mibali na bino pona 2000 vie ba twaza ko tala bino ba 2000 vie ba 3000 bozo ko sacrifier ba vie na bino bozo sacrifier foyer pona ba désordre wana bozo na bana éducation ko teza ko simbate bino bozo la ki sabana mibali soki 50 par mois mibali soki 40 par mois mwana wana akozala na éducation nini
yepe na aja kenza akubanda kola kisa yo mibali paskende eloko azako yeko lepa na bino mepa ya sindi desordre na bino na bangwa desordre na bino tozo kango pa sindi te eloko toyebi ba para sindi boti kokufa kala mingi te donc elle était entre les mains des parents auti kokola na maboko ya ba para na ye a sali pe transit ya bien kolongwa chez ba para a ke direct na maboko ya kofiolo midi. C'est une femme qui n'a pas connu ba bêtise ba desordre lokola ba bino bino ba désordre na bindo na poto anga ye ufandi pe osali émission osali pe na émission ya ko finga sindi osali émission ya ko dégrader vie amoureuse ya ko fiolo midé po ozwa nini bakozwa pe yote bakozwa bakopesa pe place wana te okozwa pe kibokonzi ya sindi te okozwa pe place ya sindi te yo ozama ozama malheureuse ba mama boza ba malheureuse boza na chance na vite bo pesa mutu na mutu na mutu na chance na ye sindi leke za mwana muke alekibino na aleki boleki ye na age za mwana muke me aza na chance aza mwana muke me aza na chance nzambe apesi chance ke na vi na yo okoleka na maboko ya legende bino na na vi na bino bozoleka na maboko ya banani sindi oboza kufinga azana maboko ya legende azako vivre chez legende legende asombele nda ku États-Unis tomona ki ya 5 millions bino bazo sombela bino biloko nini a part ba condom baza kusombela bino ba capote mu mobali azako kende kosomba biloko pono na pona ko yakusakana nayo kale so pamba azako sombela yote moza ku critiquer mtu baza kusombela ndako nani mtu aza bien na kati ya foyer mtu aza na bomengo ya boye bomengo kuta donc bande ba mama boye kola ko se maîtriser ba live boza ko sala bome ka ko doser parce que boza ko bebi sa vie na bino na bilobela nam tu za bino Gilmas oko se plan émission a se peli.